Wana bongo bomoni ezali bongo fanfare kimbanguiste ndenge toyokaki na monoko ya Nzambe Molimo Santu ete naza na mposa ya bamusicien nyonso bokoka koya na Yelusalemi mpo na feti ya le 6 juin. Wana bongo tomoni ezali bongo fanfare kimbanguiste euti na mikili na mikili oyo bomoni oyo batie banderole ya Fakime. Bongo totali kuna basangani ba musiciens Europe, Europe, Afrique, ba musiciens nyonso baye oyo bapesaki bango etumbu. Nzambe alobi ete bakoka kozonga Nde bango wana bazongi na esengo. Nzambe Molimo Santu alobi, moko te akoki kozala libanda, bino banso bokoka kozonga. Bango oyo bazongi, bango oyo bazongi, Papa Duki ye wana, Papa Duki! Bango wana, bango wana, Duki, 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 Duki! Voilà. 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 Papa ya lobi aza na posa ya bana na ye na baye banso tu oyo bazwaki etumbu ye alongoli etumbu wana alobi na bango ete baya bango nyonso bazonga na kati na lingomba nzambe azali na posa ya bato nyonso ye akolongolaka te kobenganaka te bongo bomoni kuna bamizisien bazali kokota na yelusalemi bandeko oyo bozali na mikili ya poto bokomona yango en live voilà kokoti na bango yango oyo na mituka na bango bango oyo bazali kokota esengo na esengo bongo tokopesa bino suite ya image mosusu ya kati kuna na mbala ya nsima merci beaucoup.